Que Dieu vous bénisse au nom puissant de notre Seigneur Jésus. Nous remercier Papa et Kinanenge, na équipe non nanenge bopessenga sous parole. Nous remercier aussi na bande konyo partout dans le monde où boza connecté au bolandaka bo encourager biso pe boza ko critiquer. Vraiment boza ko encourager biso nsamba za la bina bénir bina pesa bino ezali akozanga ta zinga ba mabota na bino na makila Yesu boza la toujours bo tambola malamu pe nzambe asunga nyonso yo bozo sala ekende liboso. Yango te na kosala losambo potokota na message na yango na journée ya lelo o nzambe abongiseli biso pona toyoka oyo tobengi message ya nzambe. Seigneur Dieu na tonjo pe na komisio lisusu na tango oyo topesi tango na maboko na yo tika oyo nyonso tokoloba ezala ainsi dit l'Éternel. Tobebisi nyonso eza volonté na oteto zingi siko na makila Yesu pe na bato nyonso bakolanda message oyo tika kimikota kati na bango pe na mabota na bango ete oyo nyonso eza volonté eza musika na bango topesi nyonso na kombo tosengi nyonso na bakombo moko ezali ya Yesu Christ azambikisa biso pe tosikoloba amen. Bien, shalom, peuple de Dieu. Ngako ya bino o babengi messager. Na Yesu na message ya lelo pona kopesa bino de message wana ezo parler sur la justice de Dieu contre les méchants. To ngato développer to comprendre pourquoi o trobi la justice de Dieu contre les méchants. Pourquoi est-ce que ezali fin ya mokili bien ezali des jugements dernier non ezali jugement dernier. Ezali révélation moko ezaki na kati ya songe na zwaki na date ya le 30 juin. Le 30 juin na buto le 30 juin. Oyo ke itango juin zobeta na minuit na mbutu nango wana nde nazwaki songe wana ebengi ke 3 songes o nzamba zola sangai na kati na butu ete na lalaki ya le 30 juin na date ya 30 juin le journée indépendance ya RDC. Alors yango ils ont parlé sur la justice de Dieu contre les méchants. Alors justice ezali caractère ya ce qui est juste et équitable ou ils sont conformes au droit. Ils ont comme aussi la justice et ils ezali epinishaka pe ils ont punir pe pinishaka pe eza ko pinir pe eza ko pesa punition na moto ya sali mabe na moto yo tolobi ke ndenge to mona le mokonzi amsa zo basir o impunité quoi que ce soit ba biloko azolo ba impunité il faut ici là donc moto asali ka mo ba punir yate donc yango pe zo ba justice c'est ça la musana ngo po tiama ka nyonso na place nango. Alors to moni méchant eza symbole o to bengi synonyme ya yo bon muto aza sans cœur aza o to bengi diabolique aza mauvais o to bengi esprit ya faux prophète ezolo bana apocalypse o ezali esprit o eza ko agir na ba fils de rébellion na temps oyo. Alors na koloba na bino ba songe oyo na bisika koloba awa songe wana ezali misato na koloba na ba songe wana et puis na kopesa ba explication nango parce que toyebi songe eza nini ne bandoto to bengaka eza ba langage na bazolo bana ba vision na ba songe na ba prophétie na ba si na bilombi na bakambebele langage nzambe na biso ekokanaka te. Donc eza ba langage moko nzamba employaka il faut 5 auto nzamba na molimo mosantu pour comprendre ngo soki te o comprendre ngo te. Alors yango moni ke langage nzambe ezelo ko moko fozo ngo sérieux. Parce que ce que je sais, tu vas koloba makamu susu oyo yebite et kopesa bato musupe confusion. Ozomona donc yango to monto za la keba nzamba za camarade teke obenge na téléphone ya beti ndaka kota fa na ndaka bondo sololati obimi oyo salvation nzamba lobi nanga boye alobi nanga kutu boye edi kambo kutu boye ozopesa bato sans ba signification nango. Non, les adinti nzamba za ba langage oyo employaka. Même to moni na ba niveau bato ba mona ba ange, mona ange lo ba nazo ba to moni Jésus azalo bana ba porte na lycée bazo comprendre eta bando expliquer bango lisusu to moni pe même na banganga ko ke bozolu ka mabota okomi bo libota o na nina bota azo biso mama okozwa mwana mais mwana wana akolelisa yo o comprendre te donc asa ebisio mwana ono kozwa ko simba ye penate tamulai donc akozonga na place auti donc isa ba langage ba employaka donc isa ba bloko moko et fonctionnera que faut à spirituel faut comprendre. Alors yango izo ko aider biso pour na ko faire comprendre. Alors yango etende na bi toi wana na ko expliquer yango tant na ko expliquer yango na pesa bino explication yango et puis to conclure na ndenge na lobi ezali otozoba la justice de Dieu contre ba méchant. Bien, premier songe o na koloba nazaraki ete na kati ya résidence moko na kati ya Kisasa. Alors na kati ya Kisasa na kati ya résidence on peut moko ezaki ya monene ezaki toko na kati na fa na kota terrasse na fa na zozwa quand même au pépé. Tout à coup, on a mis tout n'ingamon na obi, mais place on dirait peut-être est-ce que sécurité zali
allez minute te na moni ba mindele mo bazoleka na bala wana pona zo mona ba bazoleka mo terrasse ndenge za ba en tout cas ba sa mo sufo me pena kitoko place mo pena kitoko ba mindele ba ndi koloba ah mais comment noir azali sikabo ba ndi ko kamwa ba bi mais atibukula sécurité bazo ko kengeli ndre asa mo kondi asa soki nani donc bazoloba lo bazo yima yima siko nda na tali parti par là na tali ba caméra ba ni tout ça donc isa place mo geza haute sécurité makasi siko na ba mituna mais place angeza place ni na bandi komituna ndoto ekatani wana za premier ndoto deuxième ndoto na zolo ta garçon moko to fani quartier moko asa kufa ba nebele donc peut ba 15 ans plus asa kufa tozaki na ye toza tokuta na ye azolo balanga to kenenzela moko mengai na ningi ko kenzela ya kete na kenzela mosusu mais tokeka ba direction moko menga na changer moi nzela aloko kende to bando ke na bando senti ba bando lande bakangi minga pa na nokende pe bando landa ngambe bakoka kokanga te na zongi nzela to utaki na zui direction musundu à partir de direction na moni siko na komina kimia na komi ko tambola pena donc bazola na soutien comprendre anga manga na nzela mabe wana za deuxième ndoto troisième ndoto onde na zai ko lota papa moko boito sane na face à lupango yepe akufa bo ba ne ebeye pepe ko za ba 35 ans o déjà za nsama bele na zolo taye bato quartier bazako olo bananga na tala ndako na passé abimaki so pa kenaki voyage so pa kenaki matanga donc il fallait que ala la ba côté wana babisi ko fona ta na kati pangne o na kati ndako na zaina ndako moko anola la kona ye moko akia munene bana aina bana mibali moi sine déjà si ba kabwana atikala na bana bo bana ope ba kima na bondako ba kona oneti ba shege ba kulu na posé vie na bango ezaki na désordre basaki bato moko en tout cas bali na via des autres alors papa na mingi to bando ko fana ye alinga pe mingi po ndolo bananga pe na soki yo zaka mwana ngande vie na ngeko changer donc abana se pelanga tellement to ndolo baba conseil bien tout cause très sage donc biblo mo ndengwa alors na boya ki kola kokota ndako wana bato ba via quartier premier jour to lali na premier jour to mona to lala ki to mona ndako fenêtre babuki babi bayi o sango moni fenêtre babuki ngabi en tout cas na kolala kuna te na kokota kuna te po atikele nga responsabilité wana te so bien bokota deuxième jour to kota babuki porte donc babuki porte bato ba bitala siko ndanga bien en tout cas na kokota te troisième jour nde tant babuki sous moi porte ba fongoli moi mke déplacer to ye kokota siko totala to ye baki to nga to vérifier soko ba yibi biloko to ba yibi biloko te to benga police et to benga ba police to expliquer bang que muto azate tant to fond porte ye pe papa ngaye koya ye bon ega mutu na se azotala talaboye tout ça to bandota na ndako donc sikuna kati ya ndako tant to koti miri ya mopanzi kuna to bengi ya mopanza kuna ya sima ndako eza sute babukango et puis batole ezate mais na libanda zo mona pela ndako normal mais na kati ndako donc mawa trop biloke panzana ba mbeke panzana babuka ba yiba na sima kuna o benga ba locataire bandaka lota ko to moko za ko tema te nyonso babuki donc ndre bato baki babwaka ki bombe soki be explosif soki pe cratère yaki e buki bandako na bato poto muna bato musu bazaki na papa musu bazo bima mwana ngazo mona na te na mwana moka neva mona te umuta zo réclamer dongi ezaki quand même catastrophe désastre ndoto wana esiri alors na trois ndoto ona yuti ko expliquer bino tomoni na dendoto o ya deuxième na troisième tomoni bato bakufa parce que nous sommes message muto eli bato bakufa o eza esprit à mort parce que nous sommes so lota mutakufa o esprit à mort non esprit à mort ezali mais appena ba forsote muto soko mutakufa tam susu bazo signifie quelque chose to eza signifie quelque chose to ezo elope message et cause à la nini to lukato quand même to comprendre na message awa. Alors nous to bi que esprit à mort explication esprit à mort eza to bi phénomène moko aussi les anges aussi utilisent et diable aussi à ça la quand diable à ça la à côté négatif nzamba ça la côté positif donc yeba Satan anda toujours nzambe makambo asalaka na kopesa exemple moko o to bengi o na bengi témoignage ya papa na biso ale moloto tant na okaka nouvelle akufi sera ebisinga en tout cas na ebaka été maintenant on a qui ba témoignage pour ser soka ndimi moto c'est que moto anaza moto alors tant sera ebisanga ba bloko oyo na yokaka ngo tant na yoki ngo mbala moko na salaka prière na butu na binzambe tala bato bazolo bake akufi na poison un serviteur de Dieu ils ont ça pena bien te ils ont ça bisonné soni biso bato sambelaka
Nzambe est-ce que sur na Congo wana ba serviteur nyonso baza mabe ta de ba yokela kaote utiliser moko azongisa na bomoi nde na butu tangu naza kolala naza ko songe na nini ale moto abimi na aparenga na songe na ngai abimi pena balati torche moya pembe l'air wana zana mort abimi abengi ngai obi bandoto ezaka pena omuni ngo pena donc clair et tout sota botele pena na mutu ndre pena neti boza neti ndre na moyi ndre pena boza place moko pena botele neti conversation mais azaki différent atelemi abenga deux fois abi nanga frère komitungisa mate na ozonga sute tokote ba réunion ndenge naza pena bona kei et puis à disparaître yebisanga siko obenga aza ndoki to esprit à mort nga na senga yete na ivoka ke papa ale moloto te na senga ki nzambe donc eluka nzambe à répondre ngai à travers ale moloto mais ezaki yete c'est les anges ezaki ba ange ezaki yete eza ministère à ange te elenge moko ndenge tozolobake ndenge mosusu bakolobake message eyaka na ba forme ebele message oyo batenge mosolo bako non oh no mama moto akufa koyela moto message de frère eza ministère moko babi oyo eza invisible eza nzambe oyo eza visible eza biso eza biloko mystère oyo biloko mosusu il faut senga molimo mosantu elobe na yo oh mesika moto aka na message oh bongo ntango jésus ava botama bana ebaki na message pa ya mari ye moko sous jésus ye moko messie ce sont les anges ce sont les serviteurs de Dieu ce sont les messagers et lolenge moko ndenge na lobi na parti oyo ndenge na kolobake na ndenge tulobaka ya bakoko botanga kana bakoko na biso bakoko na biso basunga biso bakoko na biso bakoyede biso bakobundela biso koko ni na kobundela depuis indépendance tant bateki bakoko na biso bake na bamboka boumbu na esclavagisme bakoko na batelema kiti balobake no bakoko na balobake makambo bo saleza mabe tant basouffrir kuna bake no ba ndozo bango te po ba milimo basalaki te tango le marshal abeti coup d'état na mboka wona tango asali coup d'état est-ce que bakoko bamete ba mwana osali makambo ezalaka te tango afandi panda oyo tobengi batan nyonso tolobi ba 32 ans ya dictature bakoko babimaki te balobaneke mwana obumeli mpe no longwa na pouvoir nyonso na bomi tu nango tango bakati bakoko na biso baboko oyo babeli basala bakoko wana bazalaki te bakanga babelge baboma bango bolobaka toujours bakoko botika koévoke bamort bato wana bakufa bakenda na place oyo tobengi de détournement oyo baza tourmente moto akufa en Christ akei na oyo tobenga na die de repos yango ozomona bango bazoutilize bango milimo na bango bazoya nango boza koévoke bato mosusu bademo bakufa oyo tobengi bandoki banini bakenda bisika wana bozobenga yango bato wana barangeaka eloko te bato bazokufa na este kuna te Kabila asali 18 ans pourquoi bakangi te balongola ye pourquoi empêcher la guerre wana ya est bobengaka bakoko boza koévoke bato bakufa mais diable atilisaka bango l'air nyonso mpo bapesa vie na bango ame na bango pa diable donc toyebaka eza ministère moko etravaka ndenge wana ngai ntango nazolanda message ya prophète aza kolobake amoniki mbangu elongi nde nyonso ezokongela mais ngai na ntango naolanda message saint esprit na ngai ezangi mbangu te eza jésus christ donc eza ministère mais kozala jésus kozala ange kozala basine kozala baforme ebele même moto aliboma apesaka message yango parce wana quand même itoleki mpona faire comprendre bino ozomona biloko ebonga faut koexplike yango bien mpo moto acomprendre parce que moni toza présenté moni so oza présent quand même tozomona na bosoto tuna baquestion moni nga nalobaka mingi nazoloba nalobi question mpe nazongisi réponse donc langage nanga mingi ezalaka yo moni nalobaka mwa molai naningaka ndo nasilisi mpe nalika moto acomprendre alors soko obakisa na ndenge oyo biseno ndie inspiration oyo epesameli yo yango sikoyo tokokende na premier songe oyo tobengi ya résidence. Premier songe à résidence tokotanga na Psaume chapitre 91 verset 1 balobi que c'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Balobi bien oyo à cause demeurer na sous l'abri il y a Très-Haut est le Dieu le Tout-Puissant Nzambe ako vivre ni ako reposer na l'ombre il y a le Dieu Tout-Puissant. Or, tout ça, comme on a le long à Katamboka indépendance, mais il y a des souffrances. Pendant l'indépendance, tout ça, et jusqu'à présent, tu as la pays où on a
kende na ba province ba région tout kende tala eloko mokesani mate nde tomona lelo koma kwa New York et comme on le ba Dubaï ils ont beaucoup de recherche mais depuis ndenge batika biso jusqu'à présent mboka les abiente or il fallait zala eloko mo mindele babanda koloba yango tobi na résidence na ki bandele baza koloba et noir à cause de la boité à cause de sika boité banini tout ça monka ba onde ba mona biso to zana sima biso mais tala des gens résultats parce que mboka tozo tambola pena na présence sans embêter tout ça na présence sans embêter o geza ba mboka ya promesse il fallait ba makambo ça na mboka na o eza extraordinaire mais ça na maté pourquoi comment et sa question que tourne et puis balobi bien na Psaume chapitre 31 verset 12 babi que errer la nation dont l'Éternel est le Dieu donc mboko ekozala errer pour pas na fanda ki wana na za l'aise une sécurité tout console parce que naza o do représenter auto béni serviteur de Dieu donc tant nazo sambela nzambe naza na sécurité haute sécurité mais de tout monde mboka na sécurité ça c'est insécurité pauvreté situation catastrophe malgré tout moni mokonza mboka zo sala tout mais akoko aussi ça makamyo sont na quelque temps il faut ça sous temps mais eloko ezali est-ce que tout ça na présence en nzambe eza o to bingi na deuxième volet zola ki sake ba konza biso ba dirigeants so africain nzamba zola ki sake komi tana bino ba noir tana biso moyindo to telema tana biso pe to régner tant que mindele ba koma olakisa biso misa baya pipa na biso to koma kolesa bango ba koma pe to koma kokonza bango ba koma pe kwa kosenga biso ba koma pe kokatsa ba mai ndenge to mona biso to kokatsa ba mai poto ya ba poto ba mokata no funa ke kaka Congo na ke nguna Angola na ke Brazzaville kuna makamba kitoko na ke nuluka musala mais le tilelo ils ont ça le matin comment yango basura ça pourquoi na l'autre le jour quand le 30 juin ils ont déjà signification sur ça alors to ke na deuxième explication o to bangi ya garçon o ya kufande na lubili kamba ba mort si na expliquer ngo possible comprendre alors to otanga o to bengi na kati ya deuxième explication sur garçon et ça koloba sur l'alliance autozo sala na mokili na nzambe te na mokili to komona ngona ko expliquer bino pourquoi garçon na azanandi pe explication na ye alors soto kena Ésaïe chapitre 31 et 30 verset 1 balobi que malheur du l'Éternel aux enfants rebelles qui prenaient des résolutions sans moi et qui font des alliances sans ma volonté pour accumuler péché sur péché. Nzamba za koloba awa. Malheur na ba fils de rébellion. Ba konjo bazo konosala ba alliance. Ba sai na nzambo bozo konosala ba alliance. Sans bo considérer nzambe. Ete yango ezotinda bino. Bo sala nini? Bo sala makambo ya mabe péché de péché bozoko continuer masumu ya mabe kosala makambo mabe na kati ya mboka pourquoi na lobi verset oyo garçon wana zanani tofana na quartier moko garçon wana aza représenter le belge le to mona roble sa sengi pardon mais pourquoi na lobi garçon wana zali koko ya belge oyo na yebisa bino na message moko na loba na bino ke azalaki belge oyo aloba na ngai azako tu papa te maza koko to bengi po wana paza koko ne biso to ya ba génération moko aza mundela aza flamand aza belge azali parmi bato abandaki kosalela le maréchal Mobutu ba discours alobi discours soki na komedi président na bino soki atangi yango congolais moko ta kotelema loba contredire ezaki ba voûtement azaki muto ya bandaki ko sala na majipla mundela bomba kataza transparent et puis a proposanga que na sala nga lettre na kinozo n'importe musala or ezaki ni telo moko initiative nga initiative nga na kata magie tant nga na kene na zum sala tant na banque na yibi loko na tepo na âge l'air wana to ba 13 ans 14 ans anga na zonga pa na yimi yo pesi nga tali sa abi bon comme ça na ko initier yo yango mona ka mutu nsusu aza mwa mukako mosala mayele moko a pesio ba numéro comme na mayele moko ba comprendre te to keba donc yango ezola ki sa garçon tozaki na ye
alinga me mangana nzela bonga bi non ngana okena nzelo o nzela ingaki manya ya kokangama moto akokufa bazola ça aussi ndeki tolobaki esprit à mort moto nyonso ake kota na alliance wana aza moto akufa tango ndo kokota déjà bandako wana basaka bachaka cercle no déjà pembeni déjà si bache date no kokufa me bola songote déjà si bachaka date za moto so koti banganga o kwa bozaka déjà bata kokufa boza déjà bato akobeba ya kokufa donc bazola que cet esprit à mort donc izola ki ça babeje bandaki ko bamindele bazo détruire biso physiquement spirituellement donc physiquement bazo tinda baminduki bazo exploiter mboka na biso bazo yiba bazo sala makambe belé et puis ba yesu ko sala ba alliance nini ba kotisi bino ba loge na bango oyo ba loge on kaka bazo ngo pe kaka na kata Afrique uti na Egypte pona nini boza la soumis na bango o to ba ko ba fubo sala yango moni bozo kokate et jusqu'à présent Zamba zo la sabino déjà que et comme il a besoin de agir, vous continuez toujours à vivre comme les bébés spirituels, des gros bébés. Toujours pas mais ça nous libérer. Libérer. Bébé. Chaque fois toujours libérer, chaque fois toujours nous aide. Il faut pas payer sa vie. Mais et le connaît que ça la tête au côté bilanga, au côté to sombi ba tracteur, au côté ko loba, to sombi ba bateau, to côté d'abord réchaud tout ça na mabira kito. To koki ko produit biso moko. Et puis, tu matin en dernier mot, mais jusqu'à présent, Bosaka toujours si manabango. Yango besoin d'un boka on a l'élo, ils ont marché. Et tout le monde peut dans ma cambo période où ils ont passé sa période. Il y a pas plus qu'ils ont passé. Tout le monde va action ils ont la qui ça. Tala mindene bazo prendre batu na bango. Tala bino kuna ba ko fait batu sans bloc kolia. Peuple a souffrir. Tu t'en fous parce qu'ils ont des alliances au Bosali. Na baturan bindele wana donc belge wana azo représenter kokolo oyo garçon wana azo représenter belge wana siko totala ye mutu ya asala abandosa la ba nini ba discours na mutu na kufa ye moko pa kufa tu vois ce sont bateaux déjà baza bateau kufa physique spirituel donc baza le boulou ya moto bakokende kuna alors pour moni be au moins oyo deuxième moto azo représenter nini azo représenter Mundele pour azakoko ya mundele oyo ayebisanga po papa ona amoni kubota mona biso ndenge tokoli ndenge tobota miki bebe ndi tokoli azaki muntu mwa jata loba lingala loba français loba flama donc azaki akufa peka na mboka na to abalaka congolaise alors na message wana ndenge na kutiko expliquer wana yango ndenge balobi ke oyo sécurité bino bozoluka chef sécurité Égypte et sa honte ya pharaon to moni pharaon ye moka sukini mais besoin que toujours que la place les alliés roi au lieu que besoin la place de l'objet que Jésus-Christ tout y a pas une nzamba lobi na la vie ou la mort na bibo pour la vie bon y a pas à Jésus où y a zali la où y a zali la chemin il y a vérité et la vie mais besoin nda où y a zali chemin il y a mensonge puis il y a kufa et où y a représenté d'abord les magies montana lo barne vu yé pena mandolo ba kaza na numéro ne suppose a besoin à couper son numéro ko bois qui venir na toilette aux pas réponse. Alors, il y a un message, on a pris la deuxième, yangwana. Troisième message, il y a un auto bengi papa auto tane lupangu. Papa on a zo représenté ni. Papa on a zo représenté de auto bengi ke azaki na misala ya mabe. Auto bengi ayaki na sorcellerie. Azaki ndoki. Ndoki eza représenté ni. Représente auto bengi ke aza muto to bike azago sala idolâtrie. Abandai ko adorer Satan. Abandai ko adorer Satan zo sala makambo o izo rendre culte na diable. Donc azalaki mutazoko sela babike ko biloko ba pesa i mange o to bengi ya bête. Donc papa o yazo représenter des pasteurs o bazotambula malamu te, bandimi o bazotambula malamu te, ba chantre o bazotambula malamu te, ba musicien o bazotambula malamu te, peuple o bazotambula malamu te. Ils sont présentés bango. Bien, ndaku wana o to bengi ndaku na ye. Ndaku eza ko représenter aussi vie na ye. Ndaku ezo représenter famille na ye. Lopango nyonso ezo représenter des pays. Na bandaku wana sima ba locataire bazo représenter pays, ezo représenter population, ezo représenter peuple. Alors na kati ya ndaku tango tokotaki tout le monde qui bateau les athées, donc ils ont déjà l'insécurité. Tout le monde va mire boukani.
tomoni biloko nyonso eza oyo eza déclassé eza pena kopanzana bamire eza te biloko ebukana biloko nyonso na kati eza kobeba. Alors eza kopresente nini? Eza represente biloko ezoleka na kati ya mboka oyo ya Congo oyo tomoni sie mibali na mibali basi na basi ba homme de Dieu bazosala makambo moko oyo ezali vraiment dignité, bakonzi oyo bakoti baza corrompu, baguerre, basouffrance, misala eza te, bato baza kokufa, basituation eza pena oyo tobengi ke donc délicate. Yango ezopresente biloko ezokosalema même na butu même na moi pa na moi ezolakisa bilembo nango mais na butu oyo ezomona lelo eza kosalema eza catastrophe. Alors mwana na ye azorepresente nani? Mwana na ye aza korepresente oyo tobengi ke bato bakanga na bakisi bato bamvuta bango ekozala comme neti eloko moko révolte parce que mwana nazali lokola shege, mwana nazali lokola moto tobengi kuluna azali na via désordre mais akomi juste, akomi logique, akomi propre, akomi moto moko ondre responsable. Donc engolo bake biloko oyo papa na bebisa ye abimi na biloko wana. Abimi na biloko wana bato bakolamuka bazana neti moto moko ondre osutuki bakango na prison. Pourquoi tolobi biloko nyonso wana? Ezali vie lelo ke na monde à ténèbres soki bo forcer makambo oningo boma moto oningo sala mabe na moto wana ozokoka ete fotika. Pour ceux qui forcé to mona ka retour ndenge to mona moto ke na ngango ningi ozwa libala bato nganga yebisi yo ke no mwasi wana pena za mwasi ne mobali wana pena za mobali naye ekolukani fu sa moko ekita na kati wana po boto libala na soki ameke simbi te sala nene retour yango tozoloba oyo tobengi justice contre les méchants. Nzamba linga sa justice ne po bango balingi ba forcer or eloko ba forcer rango te ache colonne de feu devant bango avec ba souffrir mingi et komita ba vivre pe na paix et pour mitan ba organiser ba mboka la bango développer. Alors biloko wana esuki ndenge ataki colonne de feu devant pharaon na pembeni ya mer rouge. Donc alobi na ye offert souffrir bana na kati Egypte okangi bango boumbu o souffrir bango o beti bango ba fimbu o sesi bango misala mais tika bango ba kende siko ko za repos. Mais tellement zaki aza méchant, tellement un esprit amabe, esprit a ko détruit ba via batou alandi bango pour na bon fait conseil était akende ou bien azongisa bango l'esclavagisme ou bien boma bango. Alors ndeto ya komona retour esali nini otomona kabalobi les Égyptiens que vous les voyez vous les verrez pris tomoni a perdre qui armé momba parce que ye mokazaki d'abord esprit à diable ayeba ki sona koti kuna e kozala danger tindi armé na ba perdre ba ndeko na bango basi na bango bana bango ba famille na bango mais yesikoyo azongi. Alors ndenge pe elingolaka ke diable asa comme na suka parce que makambo oyo bazo forcer ba perdre contrôle pour baza déjà en échec baza déjà bâti mais sikoyo bazo le stratégie et stratégie wana ba perdre contrôle parce que ba biloko mingi l'esprit mingi lingaki ya o to bengi ba démon bazwa ba yete ba makambo ebele eza ko beba na monde wana. Alors ndenge azana déjà za malin a utiliser no comme net pharaon atizaki ba armée na ye tanga mona déjà c'est yindi ayibi keza ko yinda po ayibi a utika la kokate parce que ezana nini o to bengi étoile de David moko ezakoya o to bengi ONDJ moko azakoya azali double. Alors dès qu'il y a ko niata sol wana makambo mingi ko beba boko remarquer même il y a des prophètes ba pesa ba prophétie moko alobake na baba Congo il y a ba cimetière moko etikala vide ba tombo etikala vide boyebi pourquoi parce que ezali na ba biloko mingi oyo ke diable fa longola biloko neza nécessaire na Congo na fa longola on déjà avant que biloko aneya boko remarquer on parce que tozana bato mingi na kati aba Congo wana na kati même na Congo tozo vivre bon tozo lia na bango tozo solo na bango ce sont ba être même ba bazane tibisote misu bazano zo muna zo vivre mais azarana tombo moko de amoto afa kufa ba siècle
à savoir ba siècle pena mais à kufi à commander na deli sous tombeau. Donc ça mystère moko faut comprendre faut être spirituel. Ya onzo mona biloko mingi zo sama na kata mboka na boza o miste bozo mona te ndenge tobi ke armée céleste ezali ba makambo ebele zo sama spirituel tozo mona te parce que diable jamais ko identifier armée nzambe mais nzambe a ko identifier armée na. Donc c'est ça qui est différent. Ya on tozo senga na bassin nzambe oyo bokoti na biloko na bobima parce que za na bassin nzambe mususu oyembaka oza musana nzambe oyembaka liwe zakati na yo. Tika ba vie ozo vivre en wana infidélité vivre en wana infidélité parce que liwe za pembe na to yo communauté liwate mais to lingi nzamba lingi bozala bobika yango zo tika temps po ba bia za la na colère yango zo mona zo tika temps bo repentir bo ya pa ya nzambe bo bima na biloko wana po bozala sauver parce que ce biloko wana déjà et ozala tout tard moyen sou bozonga bo senge ozala te parce que ça roko ke na ngango ngobo mamuté simbité so esprit se bimaki il fait bêta. Donc diable tango ya komona ko yinda ya kokima. Tanga kokima bino botika la utiliser makila na bino po et permettre à déplacer kende. Yango e ozara catastrophe pona kati na bino. Yango tozo senga ke bande konanga o to bengi en Christ, o to bengi bassin na Nzambe, o to bengi bozali ete bato lelo boyebi nini valeur na bino te. Boyebi te kongo ezali pays moko o tezali prophétique boyebi ba promesse ni nzamba ta place wana est-ce que bolingo boboaka pena ba promesse wana parce que soki opportunité yo pedrango eseli toyebi ndenge bana Israël tala ndenge ba tournaki nzambe mo Congo tala ba makambo nzamba sala pa na bango tanga rejeter bango misu ba retrouver na bamboka ebele ba misu bazana ba récit misu bazana bamboka ebele ba koma so hotel ba komo na ba souffrance tala souffrance wana ezu bango ta ebele. Nzamba pesi bon opportunité belle nzamba pesa biso opportunité belle c'est le temps qu'on profiter na opportunité wana parce que soki to bois ki yango ekozala catastrophe kati na ba vie na biso alors eza temps eza moment conscience na biso telema to zonga na présence nzambe o eko permettre biso to vivre na résidence on obai na première partie résidence moko eza na sécurité pays moko eza na haute sécurité o to bengi ya le Dieu tout puissant. Autolobi na kati ya Psaume chapitre 91 ke tokofanda na vie moko oyo eza mpe na bien mboka bien tokomona mboka ne kochanger tokomona mboka ne kodevelope ete mindele bakoka kokamwa mindele mpe bakokoma koya na bamboka na biso mpe ndenge tobande koya mpe tokomolesa bango alors eza ya bino bolonga na distraction meme bible eza koloba ke ezoloba na kati ya proverbe na proverbe 24 balobi oyo akoloba méchant aza juste balobi peuple a maudirier nation et maudirier tozala bafana te même bakonzo bozomona bazokanga wana na baprison tout consort eza basini bilembo ezolakisa deja justice ya nzambe bando salema bozomona ngo kaka na misu bomona ngo kaka bakangi bo justice ebandi kosalema mais sambo oyebaki makambo mingi ezochanger bokocomprendre te e bokomona aussi basala la nzambe misu bakomi kobeta na mitu bakomi koswana bakomi koyimayima bango moko eza babiloko deja nzamba azolakisa basi justice nzambe yali alors na bino bato boza baimposteur eza na bato boza bahypocrite boza kobima neti bato bavrai basala na nzambe boza koya kokosa bato mais nayebisi bino c'est le temps c'est le moment oyebi makambo ozosala boyebi makambo bozosala ozo kwa kosala makambo lokuta ozoloba makambo lokuta ozoloba comme vérité mais ozosala mensonge ozokende quelque part c'est le temps c'est le moment bima soko lingi obatela âme na yo soko lingi obatela bomoi na yo bima na biloko wana parce que on se moque pas de Dieu basaka na nzambe te nzambe basaka na yete diable aza malin aza oba benga za moto aza le père de mensonge aza camarade na biso te camarade na ba camarade na ye oba uta likolo oba ange na ye mais biso bato tozana na musudi toza ba camarade te parce que en réalité l'homme c'est l'esprit mais yaza esprit biso tozana corps na esprit donc itokokani te alors moto wana ozokopere na ekeba nzamba azobenga biso nzamba alingi biso tobima na biloko wana po tosauve vi na biso mpe tozala na kimia yango oyo te message oyo nazali nango mpona kopesa na bino ete soki oyamba yesu kristo
Autant dans Romains chapitre 10, verset 9, que si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité les morts, tu seras sauvé. Au cause de la sauver, et puis, il y a lobby, Yesu mokonzi, na ye liboso na yo, na tambusaki momo inanga, na conseil ya ba méchant, lelo yo, na ye liboso na yo, na yo kopesa, motema nanga pa na yo, na ndimi yo, oza sauver nanga, na ndimi yo kufela kinga, pe osekwaki, tika bomo inanga, otambusango, ki no, na komona kembo na yo, o accepter Jésus-Christ, pe vina yo kubika. Yango to comme na fait, Seigneur Dieu, na tondio pe na kumisio lisusu na boningo zoko sala, tika Seigneur message oyo, et na travers pe na bandeko bako partage yango, tika o visiter bango, na ba ope basana ba difficulté partout Seigneur, volonté na yo manifester, to pesi ba dirigeant na biso, ba pays na biso na maboko na yo, pe partout dans le monde, tika kimire et régner, tika lilobano banzala partout. Tondio pe to komisio to bebisi nyonso ezali programme monguna contre peuple non contre être meilleur pela. Nzambe kumama sanzora mana kombo na Yesu Kristo te to siroba. Amen. Bien nazong si parole passe à Papa Eke. Papa partout bazala monde, Seigneur tika obomba bango batela bango pe o nyonso monguna za ko préparer ma bezala nul sans effet. To ebi pays oyo te to bengi Congo. Vouloir ou pas, promesse n'est que salema, pays wane ko sala développer, mokili ko kamwa o yoko sana kati na mokili na mboka wana. Papa to tondio pe to kumisio, to sengi nyonso na kombo la Yesu Kristo pe to zingi ba dirigeant na biso nyonso na makila Yesu pe na peuple na yo partout baza o pe baza na ba est kuna Seigneur tika kimia et régner et te ba guerre nyonso wana et prendre fin to yebi ozanzambe ya solution. Tondio pe to commission na nyonso to sengi na kombo na Yesu Kristo azambikisa so pe to robi. Amen. Bien, Sharon, na pesi parole pa ya Papa Ake.